Lisolo oyo ekopesa yo pasi ekomi na famille oyo kasi ekokipe kokoma na famille na bino ndeko mwasi obomesano lokola ba petit android balinga okutana na mibali na Facebook akutana na mobali na Facebook mobali ya lingi andimi kaka na Facebook bolingo développer mobali ya longo esika azalaki ayebongo kobala mwasi wana epai na bango mwasi alaki na famille pauvre mobali apparemment na Facebook azalaki na mbongo tango aye abali mwasi apesi mbongo atongele kutu baboti to ba parents ya jeune fille oyo ndako ya munene balongo basikiki kozala ba locataire nzoka asomba kibomoi ya mwana mwasi oyo tango amemie na pays esika azalaki nzoka mwasi oyo babomie bakomisie ATM distributeur d'argent mwasi abandi kobimisa mbongo yaya ndeko na yo babale ya kenda obengaka ye numéro de gratuité bakomisa distributeur ya mbongo te mbongo makana munoko yaya technologie kindoke comme na niveau likolo batu babana kobimisa mbongo na munoko yango lisoto kobetela yo lelo. Un clin d'œil retourne à Cannes, Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 au SPLCBISO Kasiba Léopard ya République démocratique du Congo mutumoko te apesa ki bango chance tala exploit basali kitoko ba mi 4e bazonga ki na impact na idéologie ils étaient reçus par le chef de l'État Fachi Bete Oyokutu a sepelaki kitoko bravo les guys. C'est pas que je vais épouser ma fille. Hein? Ça ne touche pas. Vous avez été excellent, mais excellent de tous côtés, de toutes les manières. Et la manière que je vais retenir le plus ici, c'est votre geste lors de l'hymne national. Même en étant loin du pays, vous êtes resté solidaire de vos compatriotes. Ça, les Congolais ne l'oublieront jamais et ne doivent pas l'oublier. Parce que ce geste a réveillé la communauté internationale qui s'endormait vis-à-vis de cette agression barbare et injuste du Rwanda dont nous sommes victimes. Totika la kaka na makambi ya Coupe d'Afrique nzoka sote prévu Congo azwa coupe oyo kasi coupe oyo deviaki pour nini paraît ministre sport Kabulo mona Kabulo malgré que ton sa famille bana ba neveu na cabinet na ye aboyaki ko libérer pour na batu ya miso molili batala ndenge nini kan oyo koleka il paraît que tout yaya tango biso na ko se match contre Afrique du Sud to gagner yango ba yeba ki ke to kopola ba yeba ki to ma 4e et de ba victoire nyoso to sala ki wana ezala ki ba mfumbade ko sala surtout kasi Kabulo mona Kabulo a freiné aboyi ko libérer yango to mi 4e. Audio est fuité. Marcel, na mandaté nanga moutouté, j'ai jamais mandaté na Guillaume na binowana. Tu sais moi vos histoires de fétiches là, je n'y crois pas. Mais je gère diplomatiquement, c'est tout. So balingo convaincre na tibango en test. Bapé sanga lelo score ya match contre Maroc, bapé sanga score contre Tanzanie. Là c'est n'a ko changer point de vue angoane. Excellence monsieur le ministre Kabulo mwana Kabulo. Excellence. Toyoki Vosinayo wana nde ezali ala ezali cause ya équipe pour la lobby. Vos wana balobi yango nde za cause équipe elongwa. Excellence. Ozana monde Excellence monsieur Kabulo, ozana monde sport lelo te. Lobby awa Serge Konde azalaka ministre ya sport. Léopard a préparé un match contre Maroc et la Coupe du Monde. Vidéo en ezali. Oyo oloba la biso ke na vidéo na yo lobi. Excellence monsieur le ministre Serge Konde apesinga makambu nyonso alobi batu nyonso bakendaka bo. Baleke pa na ngai atidi apesi déjà enveloppe pour na makambu wana. Totika la kaka na sport toyeba ke pendant que la Coupe d'Afrique banaye ko betama Coupe d'Asie pe banaye ko betama na finale la Coupe d'Asie. Invité spécial pour l'Afrique, c'est le président Kagame, président ya Rwanda, babenga qui est kasi quelle humiliation, ba invité qui est pour na ba humilier, to pour ta isa qui makamali ko ça na Congo zali mala moté. Faut mon président ya Arabie Saoudite, pays organisateur, tant à côte na stade abandi ko pesa batumbo te comme tant ya Kagame a sauté pour lui dire que on ne te respecte pas. Pour na makamali ko ça na Congo a sauté son ndengo wana Kagame tika ni gamba ndengo. Ya, vous devez respecter le Congo. Voilà. Je crois message à ma joueur et Komaki Kitoko
To kende bongo na République démocratique du Congo, précisément la quartier Ndanu na limité pa wapi bazo tonga des digues ya minene ya minene makasi pona érosion ya rivière Njili ça na bakasute donc désormais habité ya quartier Ndanu bakobanda ko zinda li souté pour gouverner la ville ya Kinshasa Chantini Ngobila bazo construire bongo ba digue mibali pona ko sauver bango contre l'inondation. Les inondations et l'enclavement que connaissent depuis des lustres, les habitants du quartier Ndanu feront très bientôt partie du passé. C'est du moins ce que l'on puisse dire après le lancement vendredi par le gouverneur Chantini Ngobila Mbaka des travaux de construction des 2 digues longues de 3,240 km le long de la rivière Njili. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Ozolanda biso na Bukavu, ozali na Goma, ozali na quartier Ndanu, ozali na Arabie Saoudite, partout aux États-Unis d'Amérique, na Nouvelle-Zélande, epai ya José Yungu, homme simple, mbote na bino bisika nyonso tobozwami. Kombo na ngai Fiston Pelende, tata ya Sedek. Soki mbali boso oyo okota na émission oyo tosengi na yo osabone, soki osabone, kobosa na te kofina cloche à notification pona orataka ba programme na biso ata soki mu kete. Un clin d'œil na Michael Josh, sponsor officiel de la chaîne Oyo. Michael Josh ezali griffe, label, logo, ya mwana mboka. Kota na site ya Michael Josh, omona ba article Oyo déjà ya hiver pour ba pays hiver, Oyo ya été pour ba pays Oyo ya été ya kitoko yo mutu zali ko sala compagnie ya sécurité to compagnie ya électricité ba combinaison. Babilamba ya ba salon, ba tablier, nyonso tout ba rideau, all salon au besoin. Babilamba même ya ba militaire, ba robe de mariage, ba chaussures à bien, ba montre à bien kota bongo na Michael Josh au sala window shopping. Soki ozali na site ya Michael Josh te ndenge to ba chaque fois benga biso to continue da lien ya site ya Michael Josh pe na numéro ya service clientèle ya Michael Josh. Merci na bandeko oyo bali ko zwa anti-poison bo bengi biso ebele pour anti-poison vraiment ezali ko sunga ba témoignage pe ezali ebele ndeko moko kutuka na décembre awa auté ko kende bongo na Kolwezi et pas na bango heureusement aliaki anti-poison ba tikele yango na poignée ya ndako azalaki sauvé pour avec anti-poison. Benga biso to tu en contact avec anti-poison parce que on ne sait jamais. Là d'ailleurs, c'est très mauvais. Est-ce que commis c'est que bien. Voilà. Et kendaka ndingwa. Ya mbo to metelo solo ya pasi makambu ya Facebook oyo kolinga mibali to basi na réseaux sociaux ezali na ngoma bete to pekisi yo te me yeba nani o kolinga bino ba ya basi bolinga ka mingi ba mibali ya bien pona bino mibali ya bien za ka mibali ya mbongo basi o benga mibala bien wana makambu ezali ebele tala likambu ekomi na famille oyo ekopesa o mutu ko soya ya histoire vraie et lelisi batu ya kosakana te na esa bino masolo o to betaka awa ezalaka pona ko nuire batu te ezalaka histoire vraie oyo bino mo kopesa ka biso ndeko apesi solo oyo et salami na famille na bango. Na sarabino émission oyo la kapona éveil à conscience africaine en général, particulièrement ya bato oyo ka bangala. Isolo oyo et salami na Guinée. Ya moi si yemoko abengi apesi li solo une guinéenne oyo alobi na lingala o explique pas fisto beta li solo oyo pona osunga bande comme susu bayoka basa la prudent po ba petite mikolo oyo kaka Facebook, WhatsApp kolinga mibali. Yango ne développement be bozo sukape mabe yango liso to kobetela yo yango wana kasi ya motoko bakuna tika to so na makambo oyo to moni bongo na sommaire coupe oyo kan Côte d'Ivoire 2023 etikali historique pour na ba congolais nyoso to équipe na biso
topesaki yango chance te bato ebele babandaki kondima te surtout bandi yango na retard atala bapréparation ndenge bandaki kosimba te. Alors Chancel Mbemba na bakoéquipe na ye baimpressionne biso basepelisi biso déjà partir ya match ya automatique na Maroc, tout le monde que non, ça va. Tu es pour éliminer l'Égypte et qu'on sort titre comme bon en demi-finale. C'était presque un clé de bouquet pour nous tous en coupe, mais il n'y a pas de souci. Mbala Liboso, équipe et qui est la Coupe d'Afrique, Bazu à ta deuxième place, Bazu à ta coupe troisième place, mais Bazongi, Bayami Bangona honneur parce que les garçons, les boys, nous ont fait plaisir. Nada c'est pas dépend dans le pas, to c'est pas la bon kala. Ata moi stress est là qui met le pas, to foot et ça dit eloko oyo et sangsaka biso ba diversité et bungaka. Ozala mutu ya JB ya Were ya Fali Golo consort to ya Fayulu na histoire qui paraté biso nyo surtout Boalu Bajitunga. Po nakambo ya bale ya le pas Fayulu akoyamba na Félix. Moi c'est quand tu me na Félix na makambo ya match wana ça ki ndengo wana. Tala retour na bango za ki triomphal Mokondi ya mboka ayambi bango za ki impact na idéologie. To sepeli kutu kaka nezali wana to moni pe Chancel Mbemba ndenge bayambi à l'honneur. Na retour na bango kitoko, voilà, ça nous fait plaisir. Tala ndenge za ki retour ya ba Léopard awa comment est-ce qu'ils étaient reçus et pas ya Mokondi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Suivez. Partis en outsider à la CAN, les voilà de retour au pays, tête haute, après avoir rendu fier tout un peuple. Ce léopard qui ont mis à terre les pharaons d'Égypte et fait vaciller le Sili national de Guinée pour finir dans le dernier carré de la prestigieuse compétition africaine, méritait bien d'être pris dans les bras du premier de Congolais. Au-delà de belles prestations sur le terrain, Chancel Mbemba et ses coéquipiers ont également livré une bataille d'honneur, celle d'attirer l'attention du monde sur les génocides qui se commettent dans l'est de la RDC sous un silence flagrant de la communauté internationale. Vous avez été excellent, mais excellent de tous côtés, de toutes les manières. Et la manière que je vais retenir le plus ici, c'est votre geste lors de l'hymne national. Même en étant loin du pays, vous êtes resté solidaire de vos compatriotes. Ça, les Congolais ne l'oublieront jamais et ne doivent pas l'oublier. Parce que ce geste a réveillé la communauté internationale qui s'endormait vis-à-vis de cette agression barbare et injuste du Rwanda dont nous sommes victimes. Une agression qui est destinée à humilier notre pays. Fier de ses ambassadeurs, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, les a congratulés et encouragés à poursuivre sur cette belle lancée. Je suis convaincu que vous allez faire encore des merveilles parce que ce qui est ma grande satisfaction, c'est de voir que l'équipe B, si on peut l'appeler ainsi, mais elle est totalement de la même valeur et n'a rien à envier à l'équipe A. Le regard pointé vers le toit de l'Afrique, le 11 national congolais ne compte plus jamais revoir à la baisse ses nobles ambitions. Je vais épouser ma fille. T'as tous ces bas. Toi, contre l'Afrique du Sud, ça laisse c'est vous surtout. Bravo les gars, merci. Merci pour l'appui, ça c'est le staff technique. Ça. Merci à vous en tout cas. Vous avez reçu vos primes là? On en avait parlé avec le coach. Donc, c'est chic. Ok, d'accord. Ah, ok. Il est dans mon ça a été. Oui, oui. Ah, bien. C'est vrai. Ah, bravo. Bravo, mon défi. Vous nous avez fait vraiment, mais vraiment honneur. Ça, c'est le coup. C'est qui? C'est le coup. Oui. Tu m'as vraiment impressionné. Très bien joué contre
contre Mercure, ça va? Bravo, toi aussi. Toi, tu m'as vraiment... Alors, ça va? Ah, toi là. Ça va? Ça va? Bravo pour ton jeu. Magnifique. Magnifique. Tu nous en remettras encore. Hein? Parce que c'est pas ta première. Hein? Il paraît que tu es un habitué de... Merci à vous en tout cas. Ça va? Ça va? Alors, ça va? Très bien, vous avez vraiment très bien joué. Et là, toi, hein, contre l'Afrique du Sud, la tête nous appelle. Tu pensais à ton club, c'était où? À Francfort ou à... C'était où? Parce que le gars, c'est pas... Ça va? Ça va? Le danseur dans les vestiges. Le portugais. Ça va? Tout bien? Ça va? Qu'est-ce que tu as fait là, le pénalty là? Je sais pas. Sam, ça va? Bravo. Je crois que tu as vraiment cartonné. Tout le monde est unanime pour ça. Ça va? Bravo. Hein? Ne t'en fais pas. Même si tu as raté le pénalty, tu as fait une très bonne coupe d'Afrique, il n'y a pas de problème. Ça nous a fait plaisir. Ça va toi? Oui. C'est toi qui veux épouser ma fille. Hein? Mais oui, c'est ça qu'il y avait dans les réseaux. Hein? Laurent avait dit qu'il va donner sa fille et tout ça là. T'as vu la blague? Ça va? Ça va mieux ton épaule? Oui, ça va. Ça va. Hein? Tu pourras rejouer au Spartak dans vos mains. Ça va toi? Oui, quand je t'ai découvert, c'est quand même bon. C'est magnifique. Ça fait un très bon match contre le dernier. Là. Ouais. Mais tu demandes à ce qu'on te revoie encore. C'est un bon tir de but. Tu as raté un but là. Même toi-même, tu étais en train de regretter. Là. Ouais. Ça a été aussi. Très bien, bravo. Et alors, ça va? Ça va mieux? C'est quoi ta blessure? Tu es revenu un peu trop court, hein? On a senti ça. Mais ça va, merci. Merci pour tout. Merci en tout cas. Ça va? Toi, tu es le plus jeune. Ouais? T'as quel âge? Ça, c'est Joris. Ça va, mon fils? Tu me connais encore? Oui, tu me connais? Tu étais là, hein, quand je te voyais. Bravo. Bravo pour... Félicitations. Félicitations. Merci pour tout. Merci, les gars. Ok, merci les gars. Merci. Physicien, ça va? Oui, ça va. Très bien, merci. Ça va? T'as vu faire des sauts bientôt. Merci à vous. Franchement, l'encadrement était très très bon. Merci vraiment. J'espère qu'on a réglé les notes qu'on vous devait. Le temps on avait parlé. Le coach plutôt était le coach. Bravo. Demi-dieu. Félicitations. Et ne te laisse pas décourager du tout. Hein. Tu as fait une très très belle coupe d'Afrique. Magnifique. Ça ne toussait pas. Merci. Bravo. Bravo et merci. Je le disais, hein, nous avons le meilleur coach. Il y a quelque chose un petit peu qui a coincé, mais ça va se débloquer là. Ça va? Bravo aussi à toi. Bravo. Très belle coupe d'Afrique. Venez, on va s'asseoir. Venez là, les gars. 13.
Ça va? Daniel, ça va? Oui, ça va. Ça va? Tu vas bien? Oui, je vais bien. Les gars, asseyez-vous. Hein? Charles, toi, tu dois améliorer ton lingala. Hein? Ce que j'ai entendu au stade, c'était catastrophique. Ça va? Oui, très bien. Ouais. Coach, merci beaucoup en tout cas. Merci au nom. Réaction à Bisso, tout la bino bayambi, le par c'était très bien, mais il paraît qu'il fallait que tout soit coupe haut, c'était profit tout soit coupe haut. D'ailleurs, statistique n'est pas au Kende, final, il fallait que bêta entre soit Afrique du Sud, Congo, Congo contre Nigeria. Hélas, Topoli. Kasi Topoli pour la Nini. Tobane kokende très bien. Mutu moko ta ndima ki tokolunga contre Côte d'Ivoire. D'ailleurs bomona ki ndenge tobanda ki na bi waza ki vrai bi mene ba nila ngo et pesa ki mutu ko soi. Nzoka nini ya audio est fuité. Nzoka ministre ya sport Kabulo mwana Kabulo à part kotia mwasi na ye bana ba cousin na cabinet na ye abanda yi ko libérer te. Je me rappelle encore makam o Chansen Bemba Lobaki. Fédération, bosso la sogina ministère, bosso la fédération, bosso la batu. Kosola on a quitté soka binga. Est-ce que vous évitez que makambu ya bale et que nakabakambu nyos na makambu surtout pour gagner match la coupe moro quelqu'un et surtout la prestigieuse coupe la coupe d'Afrique négoine on met tous les batteries en marche. Tant que tous les batteries en marche, il paraît ministre Kabulo a freiner makambu mususu mais quand il n'était pas encore ministre il est mort de soutenir makambu quand il est devenu ministre et comme il bilinga mais on a la quoi la bloc et ça makambu ya balé tala audio est fuité il va répondre hier tant au au CP là tu sais de l'Afrique du Sud tu regardes le troisième il y a sûr il y a et puis voilà qui a troisième il y a sûr to kende penalty Chansen Bemba o ya tsara a raté yango nzoka côté wana baboye to kene bayeba ki troupe ma 4 ba si bayeba ki yango biso ko to ko sepela pamba pona nini ministre abetizaki aboyaki ko solana ba na batu ya mokili na ndenge nini landa ba audio oyo o comprendre ya mboko la biso ya musa ma tata landa ba audio o comprendre quelque chose suivez. Marcel, na mandaté nanga moutouté, j'ai jamais mandaté na ba Guillaume na bino wana. Tu sais moi vos histoires de fétiches là, je n'y crois pas. Mais je gère, diplomatiquement c'est tout. Si on va convaincre, on va en test. On va le score un match contre Maroc, on va un score contre Tanzanie. Là, c'est n'a changé point de vue en Gohan. Mais jusque-là, je n'y crois pas. Oh, excellence, excellence. Combien de fois dans le stade, hein? Le président CNS1, combien de fois dans le stade, le match, il ne donne jamais le score. Quand on a score, les lots, il y a Maroc. On a score, il y a Tanzanie. Déplace la Côte d'Imabango. Pas de discours. Oh non. Na mandaté n'angaï moutouté. Na budget na babilo ko wanate. On peut apprécier au cas par cas et selon les circonstances. Balobate ki boyena boy. J'ai jamais mandaté que lokuta. Excellence, monsieur le ministre Kabulo Mwana Kabulo. Excellence. Toyoki Vosenayo, Oyo, Ozai. Vosenayo, Toyambi, Angona Bokebi, ce qui est ça, Voso Salaki. Ce qui est Salaki, bon, là, Baïsangake, Ozai Kosololana, Aminayo de longue date. Il y a un comité olympique, ils ont parti où on a bimi la lieu public. Et il paraît que Vosenayo, Wanande, Zali, à la. Ezali cause il y a équipe pour la lobby voso wana ba lobby yango des cause équipe longwa excellence ozana monde excellence monsieur Kabulo ozana monde sport le loti lobby awa Serge Konde azalaka ministre sport le opération préparé ba match contre Maroc et la Coupe du monde vidéo wana ezali oyo oloba na biso ke na vidéo na yo lobi excellence monsieur le ministre Serge Konde apesinga makambu nyonso alobi batu nyonso bakendaka bo baleke pa na ngai atidi apesi déjà enveloppe pour na makambu wana ezaki makambu nini excellence ezaki makambu nini oyo Serge Konde apesaka yo budget nango po yo pesa batu bake ko bongisa makambu ya match
Alors, bébé azali lisusu te na monde des sports. Maboko makasi ebomisaka mutu na place mutu akokai kobika aleka. Maboko makasi. So maboko makasi oyo tiaki. Bilan na yebi mini. Zéro négatif. Bilan na yebi négatif. Pekano wana lingaki sala bilan na yo. Bato nga babosa na ke cabinet na yo tondi na bana na basemeki na yo. Tsazo akane wana. Lingetika na histoire ke Kabula pesa Congo kan comme ministre des sports. Mais tellement maboko makasi. Toyebi te soki ezaka mpona maboko makasi to toyebi te oblokaki yango kaka mpo Kongo azwa titre te po Kongola aza champion motema mabe mbongo ya leta moto apesaka mbongo ya koprepare bamatch nyonso match eleka bien budget nini ozosenga oza na budget ya makambo wana te ntango ke leta abimiseli yo mbongo mpona préparation ya bamatch nyonso ya kane ko ondima makambo wana te eza mbongo ya leta eza mbongo ezobima na poche na yo te eza mbongo ya leta so nakoboya na yo malgré obandeki kosolola na mutu apanzi yo sango abimisi yango na public mais tosuki wapi équipe elongwe awa ndenge nayokaki na ngai nayokaki bayebisinga tobima soki 4e omoni ke operdre mutu nyonso mutu moko te andimaka ke naza mutu akisi te baautorité nyonso namona nanga autorité oyo andimaki naza mutu akisi te mais autorité kaka tomonaka oyo bapaster bakende kosambelela ye ezaka fati nde tomonaka bapaster bakende kosambelela ye mbongo ya mboka maboko makasi soki tozwa coupe oyo nde bato babosani ke cabinet tonda na bana na basemeki na yo en tout cas bofungola maboko esika omoni mbongo eza mbongo ya mboka équipe nationale eza équipe ya mboka l'état tiaka bambongo ebele de milliers de dollars na équipe wana maboko makasi ebomisaka mutu place mutu akoki kobika nde mwa moke na ngai na répondre wana CNS atiki kosenga yo mbongo ya préparation ya match te mpo otangi CNS basenga yo mbongo ya préparation ya match te CNS banolukaka victoire ya équipe bayebisa osolola na baonyezi CNS baloba noka benga vie équipe onyezi bosolola na ye CNS basenga mbongo ya préparation ya match te CNS apreparaka match te baministre abo bazalaka to banomona alezi na soutien le parc bazali kopesa bango bambongo mbongo ya ligne ya l'état soki équipe nationale eza na match CNS asenga mbongo ya préparation ya match te totikala kaka na makambo ya bale po toloba boyebi ke pendant que coupe d'Afrique ebanaye kobeta na Côte d'Ivoire coupe ya Asie pe ebanaye kobeta kuna na Asie kazalaki finale ya coupe ya Asie ba invitaki moko ya président africain président Paul Kagame ya Rwanda kenaye kuna kasi toloba nini message oyo ba joueur na biso ba salaki ya kosala boye on ti au Congo communauté internationale ne dit absolument rien joueur vanter yango église koso message wana ekoma qui président Kagame a été humilié. Voyez-vous, président oyo ya pays organisateur ya coupe d'Asie tango akoti na tribune bazobetena maboko bazokoloba apesi bato mbote akobe pa ya Paul Kagame président ya Rwanda a sauté c'est pour vous dire qu'on ne te respecte pas. Geste voilà, ça me rappelle encore quand François Hollande était venu au Congo, na série à Joseph Kabila, Kabange, lors à francophonie, à télémission, Koutouba Koyambaye pendant 1 heure du temps, Tibaeli Maman Olive Kitty, à Vanda. Et puis, t'as envoyé à l'équipe, il ne l'a pas respecté. Geste en déngwa, tout le monde est salama et belé. Quand on te serre pas la main comme ça, cela veut dire qu'on ne te respecte pas. On n'a pas respecté Kagame pour le makam oyo ya bande ko ça na Congo. Juste ndengo wana kitoko ya boye, on doit aussi éduquer les gens. Kagame makam ça na Congo, c'est pas bon. Génocide wana, on doit stopper ça. Surveillons tous. La Coupe d'Afrique est finie. Merci à nos voisins. Vous avez bien surveillé les fleuves. Maintenant, tournons-nous vers Goma. Nous devons surveiller Goma ensemble avec vous. Est-ce que vous qui va voisin? Surveillons tous Goma. Merci. Allô, cher voisin. Cher Quinoa. Vous allez bien? Non, ça va, ça va. Ah, d'accord. Bon, je voulais te demander une chose, vu que je suis assez grand. J'ai du mal à comprendre d'autres choses. Je dis ceci. Si le Nigeria joue contre la Côte d'Ivoire, et que le Nigeria gagne. Nous, on va jouer contre le Nigeria, donc on est encore là. Ah, le Nigeria encore comme vous allez jouer contre le Nigeria comment? Ah bon? Vous n'êtes pas fatigué? Rentrez chez vous. Qu'est-ce que vous n'arrivez pas à comprendre là? Ah. Ne boule pas, ne boule.
Bon, d'ailleurs, nous voulons la paix et non la coupe. D'ailleurs, la coupe là n'était même pas jolie. On allait faire quoi avec? Voilà, c'est ça. D'ailleurs, je te dis même que la canne là, c'est le cuivre. Cuivre et à pirater. Nous, on a toutes ces richesses là chez nous. On cache ça, on dort avec tous les jours. Sauf qu'il y a des gens qui viennent, qui entrent, qui pillent comme si c'était chez eux. Je suis sûr, ensemble avec vous, maintenant on va surveiller Goma. Oui, on arrête avec la surveillance du fleuve. Il y a plus important que ça. Actuellement, on surveille Goma. Plus question de parler de surveiller le fleuve. Ensemble avec nos voisins, on va surveiller maintenant Goma. Toute l'énergie qu'on est en train de mettre là pour essayer de se taquiner, si on met toute cette énergie là dans la surveillance de Goma, et peut-être que la situation va s'arrêter. Surveillons le Goma, cher voisin. D'accord, cher voisin. C'est quoi? Autre chose à présent, tu as vu que la commune est limitée précisément dans le quartier na nous kuna ba famille vanda kamala mouté je chali mama aller en passant yutarbi kuna sokimbula et beti rivière Njili et Bimaka et ça la inondation moko terrible ba dégâts matériels physiques mais ba bato akufaka pona nini ba digo ane buka na digue za nini digue za ba simba kamai benga onini o ba matara ko ba bele ça la kanga pour moi et débordé voilà ba digue voilà alors ba digue voilà et buka na pamba et bimaka alors quartier ndanu ba vanda ka mingi na mai décembre oyo quand on fêtait ba Christmas ba Noël bango bazalaki na kati ya mai pe si passe ya kosakana te yango wala gouverneur à ville ya Kinshasa Gentini Ngobila tango ba réhabilité et loko ya liboso talaki ya bino il faut tonga digue bazali ko tonga ba digue mi balé ya minene pour na ko sécuriser ba habitants ya quartier Ndanu. Ce sont des œuvres que nous devons encourager donc bande ya Ndanu okenda poto mali bande ba ke Ndanu kana mingi te do mai ba na ko tonda lisoté exemple à suivre suivez ce reportage. Les inondations et l'enclavement que connaissent depuis des lustres les habitants du quartier Ndanu feront très bientôt partie du passé. C'est du moins ce que l'on puisse dire après les lancements vendredi par le gouverneur Gentini Ngobila Mbaka des travaux de construction des 2 digues longues de 3,240 km le long de la rivière Njili et la construction des 3 avenues dans cette partie de la capitale. Ces travaux sont en fait la réponse aux questions auxquelles s'est posée les populations de Massina et Ndanu, longtemps abandonnées à leur triste sort. Donc c'est une fierté pour nous qui avons initié ces travaux. C'est aussi une fierté pour le quartier Ndanu, la commune délimitée. Ils vont pouvoir vivre dans des conditions requises. C'est-à-dire qu'il n'y aura plus d'inondation et nous souhaitons que la population puisse accompagner aussi tous les travaux qui vont se faire. Saisissant l'occasion, le premier citoyen de la ville a rappelé ce quelques réalisations à la tête de Kinshasa. Nous avons construit des avenues qui n'existaient pas ici à Kinshasa. Nous avons construit des avenues transcommunales qui traversent plusieurs communes à la fois. On a construit les grands marchés, un nouveau marché dont nous sommes derrière les chefs d'État pour qui nous matérialisons donc la vision. Ces travaux seront exécutés par la société Aaron Sefou, conformément au contrat signé avec le gouvernement provincial de Kinshasa. Et pour réussir la construction des digues, des expropriations seront faites, d'où l'appel du gouverneur aux propriétaires concernés de se présenter à l'hôtel de ville dès la semaine prochaine pour toucher leurs indemnisations. Ya to kobeti la osika bo ni solo oya pasi ya kosakala te mama kota ya mwasi ya kota ya mwasi kota ya mbali kota pour partager émission oyo oui c'est vrai solo oyo et salami na Congo démocratique te be salami bongo na Nigeria ya batu ebele ba saleli yango kutu ba film ba saleli yango ba maboki ba théâtre partout na réseaux sociaux ils allaient créer solo auto ils allaient solo oyo biso tozu yango na moi retard que biso nga ko vérifier yango kolo li solo ndeko apesi li solo azali congolais ala kabongo na Belgique mais kolo li solo une famille na bango aza camarade na ye mama yango ateka kabongo ba vivre fait ateka bloc ba congolais mama apesi solo abi o tango akedaki na shop ya ndeko mwasi wana oyo ndeko na ye makambo esalami ba solo na français abi oh
tout le monde a rabino ba congolais bo betaka pa solo na radio lokole tala li solo o esa na famille na biso ndeko na biso azaya kokufa tozo mona été qu'est-ce qui se passe abandi ko betela li solo ke bana makambo ba réseaux sociaux oyo ya tango mukili o ezala ki oui c'est vrai communication est difficile azo se rappeler ce qui muto akufi il faut ba kabola bino yo kena opesa rapport na njili yo kena lemba kena matete kena na boki ko pesa ba rapport ataku na kelasi ozana internat pour okomela ba bot na bino lettre communication il faut comme lettre vous pouvez lettre comme après un mois batangi va comme lio parce que l'occasion mutu comme ça après 2 mois yo ko la réponse c'était comme ça au fil du temps communication et comme très bien alors ba plateforme ba support médiatique ba support ya communication et comme ebele lokola ba YouTube ba Facebook et consort ngana lo bakango chaque fois makambo ebele banda ko sama na tango ya kala to banda ko yeba yango te po ezalaki réseaux sociaux à quitter support à communication à quitter tala parce que le cola Mobutu papa Mobutu alors on a Mobutu tout na sanza tout le monde comme Mobutu dans Mobutu nous avons qui simple montage oh papa intel alors maman intel kuna bakangi mutu monde écoute toi comme on est mais sika comment ya au sali buzoba na 15h10 na 15h11 malamo quoi aller TikTok yamba moto réseaux sociaux yamba moto ta le cola histoire Mobutu ta tongo awa ya Rosie na Didier et les cas des ans image de maraté et bimi sur les réseaux sociaux vitesse nango yango wana batu ebele ya na Kinshasa na Afrique na Gabon na Guinée partout ba joie ba vie ba joie mabala onzela ya Facebook to mona yango oui kasi batu ebele pe vie na bango beba onzela ya Facebook ça la prudent ya Facebook est éternalité surtout pour la basi ya mabala ngala sepelaka mingi te bozaka na Facebook po mabeza ka osakate ya yo ka lisolo oyo ko pesa yo pasi ya kosakate yo mutu ndeko na bino abunga kaka boye bomona ka ete akenda wapi akenda libala asolaka na bino te famille benga babenga ka te qu'est-ce qui ne va pas est-ce que ndeko na bino azaka ka envie yo ka lisolo oyo on va se rendre na Guinée. Nous tapons si solo yemoko guinéen ndeko na ye propre yazali moi na je connais na évité mais oyo a disparaître azali na sima na ye mais ba leki mususu kuna do famille na bango kutu alunga ki Belgique akei Kinshasa pardon akei na Guinée pona ba kende kusisa makambo ya famille qu'est-ce qui s'est passé leki na ye ya moi si kaka nezalaka ba petit ngo africain do ba na mikolo ba na Android kaka boy na Facebook ye kaka na Facebook baluka pe nini on sait pourquoi mon papa na business maman na business bana ba téléphone Android bango kaka boy tongo midi po baliko sa musala te bo sala ka nini kuna na Facebook bo produire pe loko mokote or batu mususu na Facebook batu mususu na ba téléphone wana bazo ko produire mbongo leki na bango nzoka alinga mobali moko na Facebook mobali yango azali Nigérian ba développer bolingo na Facebook et kotati na WhatsApp ba na Facebook te bosolo pesa numéro na Facebook pesa numéro et comme na WhatsApp ba développer bolingo ya kosakana te mobali wanza kana Nigeria ye jeune fille azala kana Guinée ba solo laka mobali ya Nigeria atinde la kaye kutu mbongo doki ba comment moi na mobali confirmer ma libala pena confirmer mais ba mona na ba père vidéo ba solo laka ba s'entraîner nyonso tout à partir du téléphone siko tellement bolingo koli mobala bino ça va to umeli boyina ndia téléphone to solo laka na musika siko ngai na zai ko ya pona ya ko bala yo avant que toi d'ailleurs famille a jeune fille pe ba yiba ki no moi na banga si mobali na Nigeria mobali yango azali mutu ya mbongo atinda rapé mbongo pona famille atindi papa atindi mama apesa ka kutu ya o pesa la poto ba ye pa zwaka et pas mobali ko ya Nigeria ba fixé ba jour à mariage car des alaka date à mariage OK mobali pe a yé quelque temps après azofanda pe na hôtel je crois mobali wana avant kutu akoma tellement linga ki ba parents alinga ki mwasi na ye mobala ngo azala mbongo entre parenthèses atinda équipe batu na ye ba ya na Guinée pour mwasi azala ki na famille pauvre pas fistement famille pauvre ba locataire mobali wana avant ya atonganda ku ya munene 3 chambres salon lupango bena somba surprise
tango aye asali mariage afuti mbongo ya libala cash nyonso to apesi feti munene ya kosakana te bandeko bana Guinée bamsu ba Congolais kutu bamonaka feti wana libala nde libala ya kosakana te et pas bana ko bomba yango te que non mutu pa kolinga mwasi na Facebook akolinga mbana na Facebook et komi pe ya solo et komi pe na niveau oyo nani alia te na fête ya mariage wana nani asepa te na fête ya mariage wana. Alors pour un cadeau, pour un remercier les parents, ndenge ba botelier moi si kitoko, moi sur Rosanaye, ndeko ya Nigeria a joui ba clé ya ndaku a pesi et payi ya baboti. En tout cas maman, papa na lingi souté boza ba locataire, botelinga moi si kitoko boya en tout cas lupangu yango ya pesa bango ndaku. Il y a 3 chambres et salon, va dire ko fala malamoko ba longwe, ba locataire, ba komi propriétaire. Bah, na Guinée pendant 2, 3, 4 jours pour la relax pour la famille. Et puis Nigeria a tiqué les familles à moi. Maman bon elle pas la qui parle a tiqué les familles mbongo ya libala. A jimo stable non bisto ki na Nigeria. Moi la bango pe ba jim pas vista jimo na biso ba keipe Nigeria parce que bolingo qui parle dans la frontière dans la frontière bolingo mobile a memia sika ko memayo a memio. Bakendi ngwa bake kofana na Nigeria na Lagos bafana na Nigeria pendant batanga komaki boyebi soki muto déplacer esprit za lolo na esika za kiwa la Guinée jeune fille wana basolana ba yana ye basolana mama na ba ya na o pesi solo asaka na Belgique basolana appelle basolana kitoko ko sakana te boko to passer pe papa a passer ba pe Nigeria ba sololi parce que Nigeria ngwa ko ba français muke ba sololi kitoko 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, parce que 6 mois, sur le 7e mois, communication et katani. Ndekolwanga benga souté, bon, peut-être nous sommes milibanda, ça va bloquer belebe, 1 mois bengate, 2 mois bengate, 3 mois bengate, bakoluga benga yebo ezo lekati. Oh, ezo lekati ngeni, est-ce que ya ça va à changer numéro ton ngeni, bon ça fait normal, mutake libala sika topé ça chance. Oui, parce que les cas une année demi, abenga raté, mais ça normal, comme ça va. Et bon, bah, non, to catalan ba lien en famille, musique la famille, tu peux bosser parce que famille, tant que bosso la trop, ba première coup non, moi na maman qui boye, et nga boye, mina val, ils ont brima. Et moment là, comme t'as un téléphone, et pendant une année, quand il téléphone, ba benga été. Ba quand c'est le gars l'endingwana. Mais je pendant tant ou 2 ans et coquille. Ba benga ka numéro le karaté ba pour ça qui pena numéro ya mobile na ye Nigeria wana ba so benga numéro mobile na ye ezo le kati ba bengi ya moko ezo le kati mo qu'est-ce qui ne va pas comme ça fait 2 ans to benga ndeko so le kati oh nini ya mariage wana ba kanga ba photo ba sala makamnyo surtout mobile wana ba yebiye apesa bango na adresse na ye na Nigeria na Lagos apesa bango adresse. Oh, bah para bah c'est concerto ah non c'est pas possible moi no akenda boye neni moi na biso ko kende boye to tekaka to pesaka babala ka moi babala ka tout tes ma famille na boye nini allez ba tindi siko leki na bango ya mwasi leki ya oya kenda kiwana ça va yo kena Nigeria ndengo sana adresse ya ndako na bango kende kota la caisse qui va pas comment est-ce que ndeko na yo 2 ans yango ya benga raté ata soki alingi to solati akoti na message akota ta signe de vie na ba fête ya famille lokola ba Noël quand même futé okata mungongo na eto yoka comment est-ce qu'il a fani nia bo ndengeni ba futé ile ki na ticket ya mwasi pe akeiti na Nigeria na Lagos pour ayeba ki adresse tango akei na adresse wana ya bino batu bulinga ka mibali ya mbongo mibali ya bien keba na mibali ozaka banda kwa mineni wana abita na commune adresse wa mtu abita lisoso ya na bango na Belgique wana abita ngambo ko lisolo abita na commune portail abeti pa moni ndako pena kitoko munene na Nigeria. Ah oui, banda ka Nigeria to mona ngoro ba film za la ramener ka tanga beti na la ofungula sentinelle la ofungula. Boni mama awa na so essayer na so luka parce que ya na bango asali ya moi 2 ans et demi consort donc yebi ba saki ba yebi so le pongo ya ngwana wil pongo ya ngwana akutuna komba ya na bango atuni komba ya na bango ba pesi so permission tout tanga komba ya to tanga kombo na te atuni abina na oluka madame Intel ya na bango santé na ebisi madame Intel
te na ebiete abi o ebiete o ba ete nini te kolonda ko abi kolonda ko nani bo ba sentinelle ne ba compliquer amanda abi mesi ba photo ya mariage abi mesi ko photo ya yimo ba ya tata o na luka papa oyo abi o luka papa oyo abengi na ko abi oyo boss na ngai abi boss ta yo azali o ça va azate be kota papa wana sentinelle akotisiye tango akotisiye na ndaku avandi boyebi ka amon siko ndaku bimba yemoko mutu azate moi curiosité boyebi ba sentinelle ba yeba kama kamwe belé ba patron na bango mais ba sakana maîtrise ba sentinelle ba d'ailleurs to betela ko di solo ya fi oyo abane ko kusha mbali na mundelo abaluka kanyoka waiza na chaîne na biso sentinelle ba kambele kaka nyoso tu fi on atanga koti avandi ayoki posa se soulager tango alinga se soulager ayeba kite ako se soulager wapi abengi siko sentinelle pour l'accès se soulager parce que ta monique peut-être et cause la o peut na salon ba chambre za likolo avec cause peut-être porte oté accueilli afungola porte à la salle de bain toilette tanga fungoli boye akuti yaya na ye akoma lokola momie cadavre mbomé mudego fungwama azotala mais okauka loka bamboye mutu azoko sanza ba dollar histoire vraie yaya basai na ngutu na ba film basai na ba comédie azoko sanza ba dollar amoni a se maîtriser ta kangi porte boye mbamo santé na côté abi bengi ngabi elenga na pisse santé na bisi to sani kuna ai me wala moni ya na ngabi do fi so ba ya na onde yeyo abi te ye mutu asanze la patron mbongo do asa ya na ozana chance moi na nzamba lingi yo ndenge yo ofungola kuna par méga ngai mo to na ke libanda je me suis dit mais fi oyo ndenga koti bo soki patron ye peut-être robasute ba rosale ko la fi wana ezali ndenge patron na nga salaka soka lingi mwasi akosomela papa na bango ndaku apesi bango ba confort c'est comme si asombi pena mwasi akena ye aki okomisa ye ATM abimisa kai mbongo au sanza mbongo fi wana ganga abi yono yalia okoko fanda awate ya solo lupango ba kamera zali me bima kende poso ki aye yo mostanda ko tutikel alibela fi wana fosna posa masuba esili abimi akei mbala maka tuni police na rapi akeko funda na police boyebi makambo ande zalaka bato wana bazaka bato ya misu minei soki eloko na yebo salami ba presentaka eloko moko boye to beta pe lisolo moko ya marque oyo wana ezalaka sikoyo mama leki azwaka nièce na ye je crois alimwisa nièce na ye akomaka ndengo atia na vitrine asanzelaka ye mbongo lisolo wana pesaka na chaîne na biso deuxième lisolo ya marque yaya mpo monaki makambo ya boye salamaka moki fi wana akei pa mbila ake kofunda pa mbila abeti lisolo tu pa mbila tala mutu abalaki boye ade komona te abeti na lisolo kani abeteli bino boye abisiko na ye kaka na abeteli bino boye namoni ya na ngai azosanza mbongo ba dollar batie na kata vitrine na vitre moko boye wana nzoka tonton wana kuna Nigeria tanga yoki prestation tango ye atiki vitrine wana polele azui ba dollar azui na corps to benga nini corps ambome ser wana tondere nini aya akotisi abimi akei na ye tango akei mbile koya tango mbile ye bakuti sentinelle fongole ba mbile ba fongola wapi fiana boya bakeiti na shaba fongola shaba moni vitrine na pamba mutu azate babe baki mutu azate aya osanza morabine mutu azalaki awa tuna za sentinelle wa babenga sentinelle mutu na ndakwa sasa bongo sasa bi oui fimo ko baka na awa azalaka ta après 6 mois na yebte que c'est passé akoba ko sanza mbongo ndingwa mokonzi asalaka yango ndengo wana asalaka ngo ndeko yolo ba te na koloba ndenge ni ngazali sentinelle chiko aki wapi banda kolukaye avis de recherche akenda ba mona tesko preuve exacte mais ka mutu tete parce que ba monika vitrine bah oui peut-être peu moi ça vous a décraqué mental ton nini ba mona te preuve ko lande tete ba kena na mbafiona
akena ambassade ya Guinée na Nigeria ba stela ambassade pe koto ya Nigeria na Guinée ba signalé ya Guinée na Nigeria ba signalé surtout ba alerter batou mais ils sont introuvables yé Nigeria wana na motion na Guinée na cadavre mbombe na sa santé na kayembongo esika bazali ezoyebana te tilelo yaya yonde kona yo akenda libala ayoka nakati amona nakati bosola ngala bango telo mote yebelaka mukili oyo ezali makambo ya kosakana te lisolo oyo eza similaire na tobetaka mpe moko awa oyo mutu mama kurutu aya azwa nièce na ye akende kofanda pa na ye nzoka pa bimisaka ye mo akomisa ye ekeko kaka ndenge wana yaya bakisi wana ezalaka moki eza na makambo yo baninga bakina komisa mbongo na ATM na distributeur automatique yo ozwi mutu okomisi ye machine ndenge na yebi te basalaka baincantation babongolisi mutu machine tondenge nini pasi ya kosala te makambo ya bo histoire vrai yaya vérifier si kozali la confiance ne exclut pas le contrôle bato ko bazaka babokilo basemeki awosala bino basadaka ya bloke belebele yebaka baya vérifiaka ba mutu abali obalisi mutu obalisi mwana obalisi yaya obalisi leki oui abali apesi mbongo basombi mutu te mais akei kuna surveillance il faut ezalaka surveillance il faut ezalaka pour noter mabe kokota bokoyeba tata sikaboy ata siko ndi kwa urbanini pona ye nenga tongaki ndaku apesi mbongo mutuka nyoso tu wana ça veut dire asombi déjà apesi bino ya récupérer pa avec oyo akoboma ye akobona ça la mbongo bato ebele balimu bakomande ngwana surtout na politique tout le monde ngo oh bakanga ndeko na biso akenda amona ata limwa akoma na ye peut être distributeur automatique ya mbongo quelque part ya tana masolo oyo komela ka biso muki papa mama mutakoya kobala mwana na yo est-ce que oyebi origine na ye ya go makambo na lobaka bino mais c'est pas l'étranger est-ce que bala mut oyo yebi ngala linga ko bala batu mwindu te ngala ko bala mundele ngala ko bala ngali ngaba kongole to linga banani o ngala linga ba Nigeria te ngali ngaba no mutu na mutu bala mutu ya pays na yo ba fait de coloribus and gustibus non put spitandum na lobaka yango chaque fois les problèmes de goût et de couleur ne se discutent pas ba goût na yo za ba choix na ngate mais totalaka réseaux sociaux o za makambo réseaux sociaux oyo ezobuma makambo bato ebele bazwi vi na réseaux sociaux bato ebele vi na bango mpe bebi kaka na réseaux sociaux eza esika moko makambo ya mabe ezosalama mingi toteyaka bana mingi Facebook te mingi TikTok te yaya TikTok on a créé TikTok pour ba chinois et ça dit ba influenceur basalaka makambo oyo eza innovation ya mokili mais yo na TikTok ekobina kaka aussi photo na yo kubwaka papa ba vidéo esani ezo produire nini est-ce que komi mutazo ya kobala mwana yo yeba wuti wapi be o grand ba parane bazalaka wapi yoka kibudi loko sa mbongo ozo mbongo tala siko mwana ki kosala musado do basombi mwana pour que ne koma esclave ya mental wana ezali wana do ti akodo misambongo de wati dele na ya okufa ekoki peut-être apa kufia ki tu peux être tamoko 5 ans autant d'années abwa kito akundi akiko luka sumutu mususu kaka ndingwana pasi ya kosaka te makambo ya buyaya natalaka film moko buya ba Nigeria zaka illustration ya moko wa film o tout ala ngopesa ka ba illustration lokola ka radio le coulé talaka radio le coulé mingi ya okofunga ma esprit pour te mettre ba histoire vraie histoire oyo sunga yo na libota bo simba quelque chose mutake daka pela ko bala ndengo wana akiko bala mobala akiko bala famille ya batu abimisi ba papa moko artificiel ba maman artificiel ba ndeko ba hier salaka attention sur biso toza libanda oyo ko bala moi sibe ko bala mutayeka yemo ko na des parents na de baninga na ndenge nini il faut retourner bango ba parents bazapi oui ba parents bango ba ndeko bazapi benga solo ba ndeko kisasa solo ba ndeko ya Afrique oye ba famille malamu noté mabe ko kota ko pesa ka mwana na yo pas n'importe qui te ko pesa ka mwana na yo moi je te mobile pas n'importe qui te est-ce que okomi bi solo o eteliote interpeller ote ke bana makama Facebook ba maman tozalaka vigilant
La confiance n'exclut pas le contrôle. Tala lisolo oyo et suki awa lisolo à Facebook, les lots moi si à Facebook, azu libala mais aké comme code esclave, ba te ki ba sombi moli monaye aké comme distributeur, aké comme etie ba misala mobali wana mbongo. Pas ya consacrer te lisolo oyo okomona yango ba sali même ba film et ça mis entre Guinéen moko na Nigérian moko. Ils ont pesa mutuko soit peli moto lisolo oyo to beti yango na lingala ndeko Guinéen on la lingala ko so yango ta kotina yango pe na famille na ba ko lingala te ba ko interpréter ba ngo pe na français ba yo kalko pas fisto to beti solo poté ape ba ko lingala po mabe go kota o big ça va ndeko mususu o sala relation moko boye bo solo na Facebook atela ko ba mbongo nyoso tout yeba famille na yesa liwa eso komi c'est que bien. Merci à Michael Josh, sponsor officiel de la chaîne Oyo Sikozali. Merci à Tison Luchombo, maman Franck, comprendre Kendakande Ngwana. Merci à Chris Larize Pelende, réalisateur à l'émission Oyo, Yena Winnie Larize Pelende, assistante naye. Merci à Claudine Larize Pelende, de l'autre côté à Régie. Merci à Mamari Naombi Larize Pelende, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage. Allez, on se retrouve prochainement dans le numéro M. Ardi Lokole Masolo. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap et tchara. Tika totondo mwana mboka patu oyo asali bongo compagnie à sécurité lokola kaka bakonzi ya mboka walobaki kolinga kate ozonga na mboka maboko pamba ya yo za diaspora ofani na libanda ozonga maboko pamba. Non, nous devons créer les emplois. Tala Patou a créé compagnie munene so ki ba compagnie à sécurité zalaka ayeko baksa moko liko ba compagnie à sécurité wana CMS Cruche Mondiale Sécurité. Tala Cruche Mondiale Sécurité yo mutosala ba activité na yo ba église ba école nyo soto olingi ba sécurité à solo o pena ba vimba o soki likambozali ba yaka intervention na ba équipement ya haute technologie et outil bongo États-Unis d'Amérique. Donc pour contacter Cruche Mondiale Sécurité oyo na moins cher ba couper sur ba service ya kitoko escorte au salama VIP protection na moins cher. Alors bobenga Cruche Mondiale Sécurité, ce que vous avez le numéro de bango te bobenga biso ko en contact na Cruche Mondiale Sécurité. Ceux qui vont signer contrat beaucoup soit gratuité à jour moko félé. Comprendre tala ba promotion oyo Cruche Mondiale Sécurité asali pona bino. Voilà.